Nabino bien. CL News TV. CL News TV. Il y a Christelle Mam. Christelle Mam. Sia. Aussi Lisango. CL News TV. Bon dimanche à vous tous qui venez de nous joindre sur le canal 104 de Décodeur Startime. Merci de nous faire confiance pour suivre votre émission de la chronique musicale, c'est-à-dire Sensation 7, là où nous vous donnons l'opportunité de découvrir des artistes qui évoluent à l'intérieur tout comme à l'extérieur du pays. Aujourd'hui, il faut dire, on est bel et bien à Kinshasa, République démocratique du Congo, plus précisément dans la commune de Limete. On est venu voir un artiste, pas de moindre, lui s'appelle Rio de Janeiro, l'artiste au sein du groupe Wenge BCBG Cher, Jibin Piana, Salvatore de la Patria qui fera déjà son entrée, Rio de Janeiro. Rio, bonjour et bon dimanche. Bonjour. Santé très bien. Ouais, santé pépélé. C'est bonjour à trop. Vraiment, bonjour à trop. Mais, les années, programme qui est les gars. Programme qui est est-ce que tu trouves on a pas toujours pétant sur là. Merci beaucoup. Donc, il faut dire que Rio a mis Bisso le panaï. Alors, Rio, ça fait un bout de temps de notre Kolobana. Vous avez une activité belle après anniversaire à Papa Chéri. D'abord, si vous avez bonne santé en mouvement et puis santé dans le monde. Ouais, santé en mouvement, ça va. Ça va vraiment quoi. Donc, rien à dire. Parce que la santé, ça va par rapport à ma production quoi. Ma production est tellement trop. Donc voilà quoi, santé za kitoko. Santé za kitoko mais tout le monde là ti ba nzambala. Ba teni tout le monde sur image à Pentagone, tout le monde ba ke nzakomba, to ba ke siko makambo bandi. Oui, Pentagone, to beta on peut na Afrique du Sud na anti-terror donc il y a un de Mikolo des en attend. Mikolo beneza na nzakomba. Nzakomba. Alors, le Rio, si vous avez une armée, parce que le Rio a doyen dans un mouvement, si vous avez une armée, vous avez occupé grade Nini, na Wenge BCBG. Si vous avez une armée, vous avez déjà général. Un général déjà. Surtout ça, il y a allusion, il y a Wenge BCBG, si vous avez la armée, il y a un cadre, vous avez général. Il y a un général. Il y a un général à la police. Tiko bache Kasongo, neti général Kasongo. Pour ba général le Tumba bazali ba house bazali. Ngadi na acha neti général Kasongo déjà na minito. Neti général Kasongo pour dire que Roumeli pe na Wenge BCBG d'abord Rio peut-être batube ba baraté. Ça fait maintenant combien de temps depuis que vous avez pas payé na Jibin Piana? C'est depuis l'an 2000 hein. Je crois quelque chose à 17 ans, 18 ans. 17 ans, 18 ans, ce n'est pas donné à tout le monde. L'équipe n'est pas orchestre, c'est belé, il faut dire. L'équipe n'est pas à Madilo System, l'équipe n'est pas à Julino Kizo. Marca un peu la place où on a tous les cas. Oui, et ça fait partie, il y a histoire. Il y a histoire, mais vraiment, ne vient à dire dogo, fait dit dogo, pona kosukisa na komina suka na Wenge BCBG oya Jibin Piana moto pamba. Donc yo nozana batuku balongo la boule qui est lobby ria ko longo la mouvement. Ben kolongo na mouvement d'abord BCBG za lokola machine papa Chéri lobaka le train est en marche. Donc tout ça na kata train celui qui osera l'arrêter sera écrasé. Neza boto muna mutokota na arena ye todo kende terminus pezali nzambe soka lingi na komati na terminus mais tozo kende kaka na bare bamso bazo mata bamso bazo kita menga ba na mataki nazo kita te na okende ka okende kaka. Alors déjà coup de chapeau na Rio parce que vous en la maîtrise et puis vous vendez sikamon ko bougera pas pambaté mais lelo Rio tant que artiste musicien lecture nous ça la musique na biso nengeza ko évoluer est-ce que ils ont okende bien tout le monde a que musique PR morobo et zongima mokesima. Ouais, Magamno c'est ça un peu stationné par rapport au cas à Makambo. Si vous ne vous occupez pas de la politique elle-même s'occupe de vous. Donc Makambo likolo par rapport à Mboka, ceux qui Mboka tout vandi pena bien, tout se stabiliser.
makampe ils en ont calme parce que nous avons ba piraterie ezali ba tracasserie ebele to za okende ko beta na ba poto to kende na susuté ba mambo ebele changement za makasi donc crise économique mais sinon l'artiste va aussi la kamwa be fort kaka ya mike rapport ezalara mais tout ça peut na ba conséquences na vie na bino bien sûr dans le bana et jouer makasi na ba vie na biso et jouer vraiment makasi mais donc ils ont déjà une expérience donc ndenge papa chéri lobaka il y a d'abombole quelle que soit la hausse ou la baisse du dollar il y a Zagak. Il est toujours présent. Mais Rio de Janeiro, tout le monde a qui dernier concert héritier Watanabe na niveau à France, précisément dans l'Olympia qui échoué. Yo ebaki héritier banda kalaza jeune frère na parce qu'à l'école appelle na wenge BCBG et tout chaque opé. Bien sûr et tout chaque ngai na sepela que artiste ala qui ça quand même ba makambo ba mpipi na ya sika yenango ala qui ça on a battu. Vraiment et ça la biso ndi manque à gagner za biso ba congolais que culture na biso parce que moni France wana Paris na centre culture na monde siko toujours kokaro toujours freiner mambo belé donc ba culture na biso moyen ba mona ngo ezati ils ont pénalisé na bat o ba do biso embargo vraiment na éviter quoi donc et ça là il passe. Ça qui passe, Yu Yamba héritier, tant que grand frère na Wenge BCBG à l'époque, Batebe Baye Baraté. Est-ce que le long niveau à comme lango, Kozonga Mokena Nenge Boyamba Kaye, Ozomona que à l'époque déjà vous comprenez que talent au Wazanango, parce qu'il y a que papa Koulout na JB avant qu'il y ait une maison mère. Oui, na artiste moko a un avenir na déjà donc a ko promettre que à Rosala Grand la musique congolaise mais nous peut à comité les amoulaï et okende mais sinon par rapport il y a ndenge na ayaki to santai qui a un avenir na ye ayaka ndenge ni laka ça test to mukulu muta découvert à l'époque pour bater belé baye ba histoire wana te moi moké yuza kulu to zaki pemene na o yambaka et à l'époque ayaka test ndenge biso to yakati bayaka na ye pa ya de Chine vient na ya kitambo de Chine ayaka na ye azako yemba to liboso to ka petit mo boye petit beaucoup bat ba confondre héritier na petit beaucoup petit azako yemba bien mais ce qu'on a na azongo loisir nesko de Chine ayoko petit ngo mo lelo yana rap lobia été de Chine ayoko batte ya yeba na petit mo pe susu ba génération ba petit beaucoup loana à l'époque héritier Watanabe au lelo comme le boss là ouais donc ba yeko zoyer de Chine non vena na petit moko pe bo su ça zo mbaka net ba petit beaucoup loana nda yena héritier wata nda Alexia pena non alingi musala na ye donc voilà qu'il fallait pas en abiso na Zénith déjà mais problème quand ils avaient que les on a fallu présenter examen d'état. Papa chéri Abino, je vais bien, aux talents na yozo mérité peut voyager, mais nga lingaka BCBG zali bon genre. Donc ce aux yeux diplôme na le quoi ba ya na yo ne baza awa et ça la paie bien pour na orchestre p. Donc tikala o ça nous on examen na d'état après c'est bon to continuer na bisota en tout cas mais comme azaki na moi muke azaki na Sancho à quelle peut maison mère mais maison mère peut simbi nango pour na épée côté on appelle ça là qui est bien. Ça qui est bien, je pense que les témoignages il y a pas qu'à témoignage à Mokolo et ça qui toujours bien mais Rio au Vandi Pemena à JB Piana Bambou les belé plus de 17 ans ils a déjà ton belé le bilan là en tant qu'artiste musicien na Wenge BCBG au ça bilan là on est pour nous c'est positif hein c'est positif parce que na habité le on a besoin malgré baloba que personne n'a été satisfait, nul n'a été satisfait, mais quand même n'a pas moyen de bord vraiment surtout ça les balance tout ça les moyenne
tokomona que et là on a roluka penza oyo na salité na moni yango te mais tozali tozobunda bunda kaka ndenge mokili ezokende tozobunda ndenge mokili ekende mais tomonaki na anniversaire ya papa chéri tomonaki Tutu Kaluji ayaki oza pe ya collègue na bino na mosala azungi wenge BCBG to yaki kaka uniquement pour l'anniversaire ya Salvatore de la Patrie. D'abord Tutu Kaluji eza nuance moko eza wana Tutu Kaluji aza petit ya papa chéri ya lokola Sege Mignon Magnata tali petit ya papa chéri kutu mikolo akomo bengi aza il est comme fils pour lui alors grand frère ya banana ye to parce que yaki na bas âge papa na d'abord non ya na ye mochoa ayaki na bas âge papa chéri mutu encadre koli na ndako ya jibe basege wana na ba bourreau to aza bena mwana ya jibe ba barate bourreau pe aki pire petit ya jibe bourreau à musicien parce que jibe bourreau bango à l'époque petit bourreau Willy sert de tout le temps de tous les jours Willy sert na pesi bambo tebele wana moto nanga kati ça différent nuance mo différent net biso nga musicien papa chéri na yaki musicien papa chéri bien que na omeli mais ba lokwa ba seguin ba koli et pas papa chéri donc aza lokwa yango pour na kozonga na réponse ou na question wana Tutu Kaluji aza pire petit à papa chéri donc ninga yaki atanga wi no père na anniversaire na cinquantenaire donc il a le roi demi-siècle donc il a âge mo ba benga âge à maturité âge ba benga l'âge d'homme donc na âge ndingo wana eza anniversaire mo makasi amona ke eloko akopesa vie na été comme cadeau yango yaki moko en personne mais prévane que tant yaki pas répéter qui pe ceux qui ben la semaine on a concert ezaki nga beta pe concert pour eza orchestre na eza mwana ya palais a bena mwana ya palais mamu moyen au comparant on pena ezate de moyen eza ma passe pour expliquer moi ngeza na jour lingeka zonga mouvement zonga la palais na ye akoya na ye un mouvement na ye. Est-ce que you tant que doyen vous appelez bato mususu bovanda boye mo bo regretter bango bi ah un tel sera zaika na mouvement mais masolo ngeza bi bonjour mais eloko Bartiste bazali oyo na regrettera pe bazali hein bazana bango netina shay par exemple Yebou Bacha Ingenge la génération non ouais par exemple yé pena na regrettera c'est baza moins belé surtout bani ko tanga moi so tangi mususu c'est comme nga tangi ngate c'est nga naza bona za ki bonté non il y a problème ozaki bonté problème il y a non en tout cas na ndenge na parce que Rio Tolingo le quoi aux yeux à aux doyens au peut ça peu expérience mais ça peut mon sous regrettera ba longwa mais carrière na bango beba en tout cas Bible le bien jugé point moi na jugé ça c'est pas à moi de juger quoi. C'est pas à vous de juger. Je pense que ça parole la sagesse. Alors Rio, te belé bandoroze la balle de match. Papa Chirazo il sara bato. Oh na kati yotinze mona ki toko toka ki litonge. Oui, na cheli tonge vraiment ba fanatique à BCBG bo sepela. Bo sepela balle de match ezali bo bangate quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra toujours. Bozela, Bosepela. Boza déjà Rosepela pour calamité Chubulu na mai océan. Chubulu na mai? Na mai océan. Donc album est ma calamité. Ouais, calamité. Alors Rio, depuis que Rana Wenge BCB, vous avez déjà combien de titres na katia ou mouvement? Nacha Mouké Katanga, Fleur d'amour. Nacha Mal au cœur. Nacha Sangulu Makuma. Siko na Ochali Tonge. Sélection nos 3 chansons no tangi wana munda mopo et bersa peu public et belé surtout na voix na yo o ya mélancolique ça là ba tout bien. Muke katanga la kisanga sur tarisap ya bolingo na ya ko sabave pombo na ye pananga et sala overdosé mon cœur sort de long voyage. Muke pesanga repo bonzenga nanga yesambwe zipa yanga bapota e fragilize motema nanga wana muke katanga nango za sonene
avocat défenseur nanga bakomisa e baba jijalinga kya katali kambwango surmiwe bolingwe mekisanga supu nango simo kende guya kolingeli mwana ba souvenir nanga muke katanga garde-moi dans ton cœur bololo ya bolingo parfois lokola likasu jamais okoyoka na monoko moto mosusu pamuna katia mungu alelo tala sor nanga muselekete kolala na mokongo danger muke katanga garde-moi dans ton cœur. Deuxième titre. Deuxième titre Giroje ton siara na mona kyone bale hey ya motema nanga yo kuna jena kati kuna yo kolobela ngai maloba kama te maloba zomi te liloba moko emerance kapinga je t'aime yo na ebale ngana ngambo Julie Weston yo fungoli prison yo kotisi ngai ale malundu nakuti fongola paradiso oyo babengaka bolingo hey l'amour Qui a wana mona lela mabe. Ngasiko na c'est la place mon c'est moto tu mesana ko bengana bien-aimé oyo to yambana kana ba bisous plein de tendresse oyo mesana ko zinga momoko mibale na kingona ngai oreyena ya baseste moto na tolo nanga maloba sukali na monoko koleka ta mafuta nzoi ebongwani kongo bololo ekomyo balolanga motema. Ouais, parti wana na yemi yango tena sotan rapo. Eza parce que émission makamuze belebele. Alors troisième, ezaki. Troisième c'est que ezaki Sangoluma. Mala na chabwa la wena munga nagasoni gagisamui kimina ikusanguluzaga manunga mamwina ye Sangoluma kumako ayebi koloba he ayebi peko tambola tendresse zaba caractéristique na ye lokola mvula na Equateur yangonga na kangama na ndobwe zanga pambu ngoya ozolele wena mugana gasoni gajisamui gimina ikusanguluzaga manunga mamwina. Je pense que partout on est sali bien la bande de partout dans le monde entier, notamment la Gisèle, la bruxelloise, la grande famille Osakano, Patricia, Néné, Tata Osakano, Omar Osakano et pourquoi pas Papi Diambo, un beau frère à moto et puis Magui Chi Ibola. La sanité Corinne Mokonape, na Paris on est sali bien. Alors d'abord Rio, ça rend pour garder voix nayo parce que voix nayo et quoi ba bébé, ça rend pour garder. Non, eza d'abord na no ebotami na bongo. Après aussi la répétition, hein. Répétition, je dois s'entraîner raté au moins on va nous perdre moi bilo moi mike voilà quoi. Musicien sans noix, sans moi, whisky, moi et waka, musicien en vivre tes arrêts solo. Non. Eza bongo te. Eza ka keno na mutu siko na eza ba stimulant na ye mutu na mutu. Mais eza façon que c'est dopé, c'est pas bon quoi. Ça dépend ce qu'il y a mutu na mutu mais sinon ils ont nous fait dans ils ont inné neti ngai na langwa kana ngande public ngana me droga raso na moni public na me droguer voilà de raso moni public pour dire qu'il peut na ko servir bango na mongongo na voix na et puis na ba danse ça fait du bien mais le lo Rio de Janeiro est-ce que ba musique peut amikolo ba kulutu na biso parce que l'équipe peut pas kulutu wana est-ce que vendre pe boy deux fois inspiré kayoto et manka kayo deux fois. Ouais, musique à Mikolo et ça là et mankakangai hein et puis on est mutu ezali source ya on est mutu et memi biso tito komati lelo neti na nze mwana auto yemba o ya suka ona me refrain ne loko moi ya Mikolo mwambe Bill Gates
Mwamba Cardozo, Mwamba ya bijoué, biavanga, bienvenue kitoko, mon bemolondo. Veut beaucoup pas imbagian. Mwambe, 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 Mwamba ya leyo. Eza nzembo bokilo isenge. Yaba babilo waka. Oyemba epe na nzembo. Ouais. Alors, reconnaissance wana ezelo moko bien, mais rio source d'inspiration na yo. Banze mono beto ko ka mingi zakara mawa. Source d'inspiration na Rio de Janeiro, ezaranin. Mawa eza ezelo moko e yango te sala que et sala et yango sala charme. Yango te sala charme, yango moni ba esclave. Biso ba biloko bitota na esclave ne bazali na ba biloko wana. Montango ba pesa mutu ba esclave ba misala, ba tango ba zo misala na bango na souffrance wana. Ezali kobimise loko mo mélancolique mon roboye. Les à travers banzembo. Les à travers banzembo. Ya mte bimisa pe ba charme. Donc ezali mawawana eza par rapport ya loko wana. Eza biso tozali ba descendant ya ba esclave. Donc c'est dans le sang quoi. Ya loko la ngana muluba, ya loko eza quoi musique jazz eza na chiluba na kati. Soko landi bena ba koko eza na kati ba jazz on senti chiluba mona koko na biso wana ba zwara ba kena na ba on était ni ba sala pe ba musique wana ba jazz. Voilà. Nde moko pe ba koko mona na félicite ba yemba grave ba Zulu par rapport ka ya ba pasi wana ba mona e ba KwaZulu Natal ya moni ba bimisa ba cantique moko impossible. Ba artiste nyo ba travailler na pasi ba bimisa ba biloko makasi. Biloko moko ya makasi mais siko source d'inspiration non parce qu'il faut dire vocal moko sala etikala batu ti lelo o ya toti mola libulo pesa conseil moko ti lelo si la raté source d'inspiration na Rio de Janeiro na ba vocal na banze monozaka nini. Non ezaka ba na sala recherche na ngana sala na longwa na ordi commun au fait musique na tanga place mo na moi phrase mo ka que musique congolaise ezaka tourna kaka na trois accords do ré mi fa bilo mo bon nenga sko na yi ko sala recherche na yeba ko sala kokotsa ba diminuer ba augmenter na yeba kokotsa ba mineur ba majeur na kati pour que ezala kaka ne moko na nini te yango moni salike koyeba musala pe sala pe lengi mobo. Alors au sala ngo ça a plaisir surtout na petite sœur na yo Bibiche qui est à Londres et puis na Chimène qui est à peine à Paris et puis pourquoi pas na André Njeka na Andrea hein André Njeka na Andrea bébé Andrea ba na vacances to pesi bombo te bele ça bango plaisir wana kana yema place à Bibiche qui est là wana oui ça va bien. Gabenga tayeba mokili nzambe etonani mingi na baini bamona yo na molongani bakosala nyonso po te bokabwana wana nga na bo ho na boye Henri Dokolo Romelo Kwai Kondo souverain leader ale batantu ngai na bo ya nsente monangani nelibomei ngai na bo na Timola libulu toba mana batoroyo toza scandalisé. Voilà. Faut dire qu'il est artiste, je pense qu'il est parti, on essaie bien. Alors, Rio de Janeiro, au lobby, album, mais vous en avez combien de titres? Ah, il y en a plusieurs titres. Parce que cette fois-ci, Papa Chéri a payé chance à tout le monde. Presque tout le monde, au fait. Donc, il y en a plusieurs titres. Album, il y a Papa Chéri, album, il y a orchestre. Il y a album, il y a orchestre. Il y a Tchebanzem. Il y a Tchelitongé, petit Nabisomo d'Achoua, Tchelitongé, Makasi, Tonga. Tonga, il y a grave, le rôle à Tchouda, Lolendo. Nani mulokola Jules Kibin Saché mais c'est le Quado mulokola Nono Fuji aché Etindikiti donc basa banzembo za vraiment diversité ça na ya makasi ye mon Papa Chéri ko tubino mo boye bi n'en parlons pas donc eza somo. Alors
Rio tozalaki na président Verkis dernièrement tant tosalaki émission akolela po azwa mbongo ya bino ba musicien kanga mina fek yo oza musicien. Est-ce que ba droit d'auteur on a banze mon nom tout tia ça a succès ba CP nango ba droit d'auteur yo pas se retrouvera deux fois. Ben problème des défauts munene yangwana na kompe ko penser nango lelo défaut munene ya biso ba artiste o to travaillaka et pas ya batu yangwana to linga ko s'affilier te biso ya kaka au koti na groupe au bani ko yemba tout ça non il faut vraiment biso ba artiste peut s'affilier pour que tout le monde ait ba droit d'auteur na biso parce que pour ni za boto comment to zora ba droit moko d'accompagnement ba droit mécanique il faut que aura pas droit d'auteur pour les Anzemona. Droit d'auteur pour les Anzemona. Il y a des défauts de artistes congolais en général. Il y a des défauts. Complexe aux Araboïs baraté pour ça la chance bon Guinée ça ba présent na bino. Tu es baraté. Tu es baraté vraiment tu es baraté. Il faut tant lire ba restructurer makambu. Je crois faut peut épingler loko wana pour et ça la paix biso bien comme ça vers qui sabi va bien sarabino tous les jours boya bo s'affilier boya katé bobanga ba président et ba mi tuna motuna parce que l'habitant rue ya rolonga ba hôtel ba œuvre na rue ya tikinini surtout par rapport ya mosalo ça qui peut-être na wenge BCB oui on a des défauts mais des fois on peut ça par rapport à copier moni biso surtout tozola na lokolo ya bato bazaki liboso na biso bato ba liboso na biso ils n'ont pas fait ça biso pe to komolanda bana pe ba pe songa na salaire bana o ba pe na simanga ba salika balandika erreur wana et ça erreur vraiment baninga na ngai ba collègue nanga to penser nango hein to penser nango vraiment président Verkis ça a raison to penser nango. Je pense qu'il y a mêlé à présent Verkis na ba mission surtout et aucun de tout droit mais le Rio de Janeiro ton nom a des fois ceux qui wenge BCB va vendre ça va tourner dans l'Afrique dans ba pays mususu ba ça peut honneur à Moka qu'est-ce qui fait qu'un bouton c'est vrai bo beta na bino mais la libana ning bonor beta bo beta sauter c'est dû à quoi tokenara ya suka bo temboran ya suka toti Guinée équatoriale pas au Biangema et pas au Biangema tokena kaka wana oza BCB for the best of the all is big number one big deal number one mais ba te belé pe ba continuer au longwa mer na biso to PCP wa mote belé hein mer ka Emerance Kapinga Emerance yaka maman Emerance pour dire que ba musicien baza bien organisé ba yo kaka maman la biso donc maman Poussana oh là maman la biso bonjour papa tout ka na banze maman Emerance Kapinga Rio de Janeiro ça ka honneur d'abord tonga yimba ka na banze mbosa ka lo lengeni asipela makasi eza rare musicien ndi maman sinae et mobile nga ndi manga na télévision et puis ça nga isengo makasi nda mapambola nga na mobile Elo ni alingaraté o alingaraté merci maman ko sekelo ni Rio alingaraté te azana zo makasi ponanga merci c'est tout à fait normal hein ça fait normal bien sûr aza mama bana ça fait normal il faut azana zo alors Rio mama ninga bomba ba monsieur belé to yebi ba bomba ba sina bango hein yo vraiment ndima honora moi sina yo d'ailleurs coup de chapeau mais pourquoi ils ont éducation aux pas parents to yo moko oui ils ont éducation et puis biso toza en Christ ngozali po to balani en Christ aza sœur nanga en Christ tout ça mais là na e place moko donc to prière peu hein oui na prière ka bato ba mona nga l'église tout bazali mais pas papa nangai évangéliste Claude Kabundu Alessa aza pe encadreur nanga pe mususu papa Lori hein papa nanga Lori donc vraiment il faut que lakisa lolenge ya bana ya Nzambe musique eza na mosala mais il faut que lakisa que biso tune tozabuye tozali image ya Nzambe toza temple ya Nzambe. Donc, temple, il faut qu'on l'a cet exemple. Il faut qu'on l'a cet exemple. À part nous, le monde rose a peu passer. Souci n'angana comment on mi colonio so yangwana. Qui boyo c'est la l'église Gorio. Et cause les sengo moko na ebiti.
vina na oke ozotuna oke somo nga otuna neti ndenge yoko sape album te osape osala orchestre ngai susi na ngai koma nzambe penda bengi pona kena nga pa nzambe déjà na sambelaka mais ekoma pena na koma ko servir ye totalement soki ekomi na komi ko yembela ye ndenge na yembelaki ba chucho mandiki banani siko na komi ko yembela nzambe oyebike no Jean Goubala salaki ana lokwa kanza. Oh oui, bah on va ça quand nzembu kaka ba yemi na koma ko servir nzambe yeko laisser ngwa makasi na koma requête na ngwana ya tous les jours na koma pena musa souci public ponga la remplacer na représenter public ouais souci na ngai na koma ko linga na koma musali ya nzambe basala nzambo bazola na ngai vraiment bochanga na mabondeli na koma ko sa biso na bino to sala pena musala wana po izanzela mula mo nzambe nenga zana akela mutu na mutu. D'abord nenga kela biso na intérêt na ye na ye moko biso moti acha pesa o badon wana eza pona intérêt na ye biso to yaka kozwango to bongoni siango to kena ngonde to kendaka oui c'est bien parce que nzambe azane nzambe atala race ki bon mwana nga ko ya mais normalement ce que ça la papa na yo tina o ya kelela yo tinelo na mokili eze sengo makasi et puis bénéfice combien na kozwa comme ça va te à travers le monde pour ba musicien ba grand bato ba quoi surtout que ni ko pembe na mukulu babi ki mukulu pe ninga za na moto ko sala nte wana ne bakanisaka mais ba o beto sambe na bango ba yebi keza bongo te ba yebi na bango keza bongo te wana ko kanisa bakanisaka Bible lobi ne juge pas je point mais les lots à Rio de Janeiro lo ni olingaraté na vie tant ozo vivre na bateau vanda mabobi ah eloko moto asalinga na lingaraté ezé le robot na linga mensonge te mensonge kozala ba vantar mo robot nga linga ngote na linga kozala simple kozala prévenez que na numéro de téléphone moko na ko simba 2-3 chombo te ne nazabo o benga ote ba mutu mo ayambi na chombo non moi je suis pas comme ça prévenez que tant bouillé et on est à makambo na sima ya caméra mais nazo sanzango ke bouillé beaucoup tinga nazo sala moi musala etenga mo nazo des mères nanda nazo repasser bilamba bana na repasser bilamba nanga moko na sukoli ba sapato yango wana ko ngamu na to sukolango ba catch donc tout le Rio ba mona na podium na Rio Ndagu a déjà deux personnages différents ouais déjà penande ngona ya ngona donc tout ça na souci tout ça la image nzambe tout ça la moins fort ya ko sala ra po tata na biso nzamba sepela po siko yo banda oza orgue bon marambe mususu poza na ngote ba ko biso émission ça na 12h yo ya 15h ça c'est exemplaire oui au cas moi je dois exemplaire aux habits mais si go Rio le mot comme on s'est été belé la kin tout le monde la car et ça qu'on est mystique mais au le bar note point depuis que bata wingi za bata makelele mais nga za question d'éducation hein la question d'éducation père nanga la kisanga bongote matériel les abiloko mukili père nanga la kisanga bongo nous pega wingi bat bolaxi biso bon chic bon ja faut dans la car bien ni na bien faut le va pour so lo bipete bat bon mon ora ndingo te batu ba sepela nanga na musala nanga ba sepela nanga na ba bien te na lingi ba sepela na musine ba voir sala biso bien en tout cas cœur rio chela biso ne batu ba sepela nanga na misala nanga alors ba sepela nuka na musala c'est la biso nze momoko ya jibin piana ata ou ba sepela nango makasi n'importe quel nzembo ou tia cœur ou sala kitoko makasi parce que voilà on a cœur il y a rien à dire. Aminata, ma vie sans toi est comme fragile, lokola bomo ya ndunda. Ebale kabolinga na yo, nakomi kokatisa, nasinga ya suki ye. Lokola ngana lingi yo Aminata, mon miel sucré. Tika na punda netumba ya banzoi, yonde se anzete na bomba na kana tango ya moi. Yonde betna kona na tango abutu na betna na soki mbula ekonoka Aminata
tu es tout sucre tout miel. Aminata yebisanga na yeba esika nini yo tia ngai na hiérarchie ya bapense na yo. Pourquoi ozo multiplier par zéro si la nano na kufite reviens avant qu'il ne soit trop tard. Natia vocal moko j'ai bien pia na vie ya mbangumbango bakozuka na nzela Patrick Bologna ke babo moyi ejali kaka mbongo te ezali se mozala ezali be mayele ezali se moto ezali se bwanya na sidisi yango na bane on a majeur mais na sidisi yango na diminué. Ce n'est pas donné à tout le monde. Ben oui, voilà. Il y a toujours des mineurs, des notes. Pourquoi? Oui, on a répondre parce que on a critiqué la monotonie. Voilà. On a exercice na voix na laksaka. Net vocal autour de batoti mola na sala pena chant pyramide. Na la deuxième voix na keti ya sainte monangani neni bomei ngana bota na sali outi likolo oye na se donc na sali chant pyramide na sala ba vocal mususu na sala ba raga mufine donc ozo yemba ozo rapper wala na vocal ni na libéré na libéré malin ça je puis Zambé pourquoi je suis amoureux d'inana trop surveillé atako to brejonya na magalanza la kana droit ya visite ozo comprendre ozo yemba ozo betambu ozo rapper ozo betambu na munoko si c'est abison ko yotika bat na posa boy Zambé pourquoi je suis amoureux d'inana trop surveillé atako to brejonya na magalanza la kana droit ya visite tonto baba na Claudito Macardozo mwamba na we asoma tadi pacho tubisungu papingana kolivila mikina Luanda leo kaniki la dimbaki Aleha Shabani ngwabi mabaya emerance kapinga mama na Joseph na salape ozo yemba ozo sala rime ozo rimer la chant ozo rimer do biloko wana Martis va ça la ngote. Ils ont devoir au Rio de Janeiro à Pessi. Mais les lots Rio programme d'abord il y a mouvement. Tu dis qu'il va. Rime. Oh, ils sont là vocal au salide. T'es dans un musus. On a eu cette émission, il y a eu cette émission moi mukial. Yo moto zalaki no ko karesenga ikor lelo pesinga mokongo. Sans pour te le revoir. Pinzolotika kinelongi. Vous comprenez? Ozo sala ndenge tobenga tautologie. Est-ce qu'on a nini babenga ngo rime? Dozo yemba ozo rime. Ozo kena eloko moko wana o sala succession nango. Succession ba parole. Je pense que mélodie wana. La même mélodie. D'ailleurs coup de chapeau hein, parce qu'il faut dire que ba vocal na OPBL et raté et ça va toujours battu bien. Alors programme en mouvement au Rio de Janeiro. Est-ce que ba kermesse c'est belé? Est-ce que ba programme ça au Borobeta pour satisfaire le public à BCBG? Ouais. Tobeta déjà na baoba bato bayaki bamonaki tobeta na kermesse à Rojengandu ce que tu la programme je crois kermesse ni peut-être ce programme ni ba pesa mais lelo ni tolo ba lelo dimanche tu na hôtel Vénus mais je crois dimanche mususu wana tu za na kermesse moko po bayebi ki papa chéri lo ba ba mama kermesse balinga ka soke loko ezoko tamikolo nyonso sokwe loko ezoko tamikolo donc faut ba balinga so papa chéri azobeta po eloko ekotaka. Est-ce que papa chéri pas raté un ressort na bino boy en privé à soli bino le roi leader to apparemment ba te belé makambo ba senga papa chéri à sala ngote to moni ba bazela bo beta concert nenge maison mère ba sala ka bo sala raté est-ce que papa chéri a répété en solo na bino boy le roi ba musicien maison mère ba sala concert biso to sala te ça la répétition en public ba tout ba oya ba okota. OK mais non mais ça bon ça pour la maison mère na ko JGT mais na nenge pena musique ce n'est pas bon na nenge nini parce que musique eza loko eza lokola eza lwa bazo lamba po batu ba répétition en fait eza loko cuisine place ba lambaka na répétition to tambola monde entier tout le monde a place Johnny a l'idée à zo répéter
tout le monde a ba place ba Arkeli ba répétera te ba Michael to kena ba États-Unis to kena ba London to kena ba monde entier ba artiste ba répétera jamais na public pas bazotala un artiste a travaillé na coulisse pour ya robimisango wana zaka elo muka ba kino ba bimisa mais selo ba ndenge ndule ala isala mabongo te mais na obité na corriger maison mère na lobi ba ndenge ndule zala. Est-ce que papa chéri na masa na yo rançon de roi qui est mo ba bebani eza solo to ana ba bien ba bebana ndeni ta ba bazara ba ami depuis ce qui combien d'années na habité ata ba 30 ans na habité combien d'années au bazala ba ami ba yo bebana ga lelo ata yo mo ba ebani so ezana ba to ba ebani zapena lokwa ba omi ba le ona ba ebani trop bien parce que bazala ba ami ba mbula ebele. Voilà. Pour dire que tu as quand même vécu ça, Moutakis, Koloma Solo, tu as un pote belé, tu as une émission de ça, tu as Moutakis, tu as une histoire à Wenge, vraie histoire à Wenge, des fois tu es André Ndjegona, tu es ma Fumbe, Yoebi. Alors, pour la ressource qui s'arrive de Janeiro, les fans de partout à travers le monde, et puis sur la télé républicaine Télé 7, Nino Koyeb Sabango, surtout par rapport à la carrière, et puis par rapport au mouvement Nayo, Wenge BCBG. Non, pendant ceux qui savent, vous avez toujours une confiance. Il y a Orchestre Nabino, Wenge, il y a Papa Chéri, Wenge BCBG. Vous avez toujours une confiance. Papa Chéri a décevoir Binoté, vous avez toujours coupé Sabinora Babilo, bien un Saka. Donc voilà quoi. Pendant que je remercie vous, Télé 7 Mobimba, équipe Mobimba Télé 7. Nous avons songé na ngai lelo artiste basé belé mais ba penser na ngai na ndenge ko na ndaku. Vraiment merci beaucoup, merci na bato bankadraka biso, merci na Papa Chéri binadam motopamba donc ndenge a supporter na mabe na malamu na biso na batala na biso na ba défaut na biso ti lelo. Vraiment président moko bongo azalate que bazo benga na bandu rezo beta pena bo babité ba rio wana ba komi ba mikolo ba longwa bazo public rezo benga bo chef ya Papa Chéri c'est public patron na ye wana tika na mutema ti lelo patron na ye azo benga na biso mais ye moko tema zaki na confiance na biso ayebi boulot na biso a garder biso vraiment eloko wana ekolongwa ngati Papa Chéri. Et là, parmi les meilleurs souvenirs, donc place aux alliés, na Pesombo Teatro, na Pesimbo et pas Venanga et Bill Gates Cardozo Mwamba, Kletka Beya Corino, Bibi Shkiala, na Pesimbo et pas Bokeri Lumbe na Paris, petit nanga Didier Mpia na Afrique du Sud. Que Télé 7 est chaîne moi partout donc na Pesimbo Théâtre il y a Prince il y a Panama Serge Pava Masalanga Gauthier Moudiata bon séjour na Kinshasa donc bamsusu le roi bazo la té moyen peut tout temps exact bazana bango a na monoko mais moyen to le parce que si tu ne solo pas on te solo pas solo là ba solo là. Merci beaucoup. Soigner ba soigner les yo ce qu'on abiser ba abiser les yo check. Merci beaucoup Rio to souk c'est la chia to souk c'est la chia moro donc nega Rio à lobby hein tu solo pas on te solo pas Kiba tu solo pas on te solo pas faut pas coïncider parce que tu solol pas, on te solol pas, mais néanmoins André Ndjeka solol. André Ndjeka on a téléqué ma fou, notre directeur technique, ou avant d'y ma solo na télé 7 des fois. Merci beaucoup na Isaac Bamba qui na régie. Merci na Augustin Biamoto ainsi que na la grande famille Osaka, nous tout le monde entier. Hein, Gisèle la bruxelloise, Chimène Kial à Paris. Corinne Mokuna na Paris, to bosanité maman nana ma kotopé na Londres wana. Donc Patricia Atati Osaka nous ma sœur propre, Omar Osaka nous na Londres wana, Jean-Marc Osaka nous et puis il y a Sotia, tout le monde, la grande famille Osaka nous, je n'oublie pas aussi mon père Vicky Omos, ici qu'on va Zali na Kananga. Donc papa, on est toujours ensemble. Je pense que tu comme na souka pona lelo, zo sou ça élément yo. Ah, mwanze mori yo souk na biso, mais tu contani prochainement le numéro mon soir Sikari yo tikelo miko. Na mono tanga ba komba ba tetela mi weko tetela wambo teketa tetela. On a tetela ki mafumbe André Ndjeka. Utana kumbazemi température nangai comment varier oyebi bien que nazana nose
bebe azotungisa na kati ya ventre esika ozali kobosana te litonge na ngai onasengaki yo pardon motema ezosenye litonge ya mama filo ezelengi na lolemo ya papa Cardozo Mwamba Matie mbumba iskolingaka ya ne mbumba sokolingaka ye lobela ya ta moi je t'aime ata moi bisou sombelanga litongeno sokoke marché memelanga litongeno Jean-Paul Kalema nakoki konima nasanga nyonso kasamur na yo te Olivier Esaya motema ezangi amour eza lokola ebaloye kauki bomoi ambisie kosuka wahapye mabele komi ozonga mai ndenge bandaki ne bandeli likolo ekomi ofungwa mayo Angelo komi okende yo tikanga nakodiembela yo na lipapu tokomata biso mibale nakodiembela yo na lipapu tokomata biso mibale timola libulu tabamana bato oyo toza koskandalize bana kini tolandaka télé 7 chaque dimanche na 11h na 13h kozapete chaque dimanche na 13h avec la noblesse donc bolanda ngo bolanda bozapete donc l'air on a pena ba télécommande na bino fo bomba na se parce que la vérité est na télé 7 check c'est El News TV à Christelle Mamou. Donc ça dit clarté, image à bien, news, donc ça va. Na 2017, donc ça dit que c'est El News TV Mamou. Bah bien, bah news à bien. So pour l'année la peine tina sou ah, c'est El News TV. C'est vous.